mboka indien wana kongola mayela ko gérer hôpital wana zande okia mona ba ndele tangelanga société oyo eza na maboko ya ba congolais alors que bitoza indépendant Joseph Kabila ozotanga kobona place il faut pas otanga mundele bana Congo lelo mundele azate akenda depuis 60 biso moko mutoko benga bango CCIZ Mobuta tongaki eza na maboka nani CCIZ mbongo bazokanga bato au péage ya mbongo ya Congo nyonso etekamaka toye bofuta ba péage wana yebisama chinois azoka mbongo ya péage nyonso azamu a congolais na ebinda ba débat wana fusala yango sokoza yo moko na télé 50 oyebi ke ba s'opposer na bango na yo te ngala yebinda ko histoire politique ya Congo na maîtriser ngo na yekola yango balumumba tozo respecter bango bakasabu tozo respecter j'enseigne l'histoire politique ya mboka na biso à l'université. Ah, tu es histoire, voilà. Tout ça, la constat, il y en a. Tout ça indépendant, tout ça liberté. Mais il a démontré clairement que Joseph Kabila a fait. Congo, il a dit morcelé. Jean-Pierre Bembete, si j'ai des droits, quand on a géré. Effectivement, il s'est rabaissé, a vu pas ton appellerait, mais il a fait des braves, il l'a fait pas toute seule. C'est vrai, Bamiso Bayaki Dae. Tu es pour ton ambo, pour Mamalamu. À la volonté, mais au fur et à mesure, tu vas dire progresser. Bamubambe, Bamufunge. Déjà, vous en avez un salaire vraiment en face des Congolais. Alors, impérialiste, Mundele li sou mutachaki batu na aner. Mundele mutabobir aussi. Tout temps parce que Mundele mutatumbaki batu na permanence à IDPS. To Mundele lelo mutaye koloba to cha ronsar passe à l'élection to Mundele mutaye na balwa buzuya na batu babi babi mate. To ko bundane tika ke to ina mboka papaya. Dino batu tekimbo. Ba banque nyonso kotina maboka bapaya le régime ko tout na lobi na yo ke azofanda soko talibie ava bakendawa bakaboli bandako nyonso ya leta ya Gombe batu bazwi na ba boulevard Robert Chatika qui parle à donner des leçons ya leta balongoli yango ba mipesi siko lobi na azoteka mboka na minito est-ce que Pongola za heureux na mboka na yo est-ce que ça est dépendant donc il y a trouvé normal 60 ans après, donc on est au bout dans le processus. Il y a un processus pendant 1000 ans. Non, Congo est zongi. Félix a brossé Bilamoko, il fallait à la Sony. Pamba te tango Félix a autant à Bukanga Lonzo. Ça serait une chose bandana. Voilà les bossoka avec Fadi Polini, Baki Kakalaka Sabazo et la Bisso Awa. Vous salez rien. Tout le biso politicien, il fallait tout s'amender. Tout ce qu'on parle, surtout biso ba tout ça là qui peut perdre à un moment donné pour nous yo katé. Pour finir ça Joseph Kabila wa té. Tikaya alobi atiki boko zake ko pe bana. Et tika bino boko bana leti mwana de la libéra ke osakana à ça Alexa âge sikoyo alingo tika libéra mabate. Muke bo kimiki ngakati boke bo beli libéra ko vite bo ni bali. Wa ya na ye. Hein? Donc botika ya pe mana ye place à Kei tout ça la débat mboke kufi. Très bien. Tout le moyen, c'est là, un qui koufi, tout ça, la moyen, tout ça, parce que indépendance, là, démocratie, il y a Russie à Koufa, il y a Batumba, la permanence, il y a Kapangala, Bakenda, Baéron, la Bisso, Bangwana. Balo, bate. C'est Félix Alobi, va pointer bino, t'es beau profana avec lui. Bon, on a atteint, c'est là, image, il y a des boutiques à Sango, Boulongola et Bilamba. Sango, Boulongola et Bilamba. Hein? Tout là, ça vient image. Parce que vraiment, on a Sonia Boulongola. Ça l'équipe papa quand vous Félix Azoloba banzele si Azolobelani bozwa biloko tout ya bamboka bozwa botie mopaya likolo mopaya bana ogérer biso na mboka na biso après 60 ans yebisanga télé 50 ndio bacha wana impérialiste nga ndaye muchai to bino ba saliselo yo jusqu'à présent congolais bango moko mutu bakomi ko coloniser ba congolais na mboka na bango et là vous accusez régime ya Joseph Kabila mais là c'est clair très bien alors mutu bango mutu balaki tango tozo bunda élection sala mamalamu batu babundi sika na bango tango batu batamboli awa pour mon avoir la considération même pas ya humainement parlant on a dénoncé ici qu'on a chuté 400 bibemba ba congolais ba bwaka ba on a fausse commune alors que loi interdit jusqu'à la justice yebisanga yi toyoki na batama serke ya mata ya mabaya bopeta pamba tokoki ke lokundo na bibembe wana to beti ya maluku tokoki ko kunda ta biboto ba okodo chikabi pamba tele lo se ba tuba ba ibare to lo bakaka to kele ya musika te ayebisa biso na bomba rusi ya sawa c'est connu à
basamba kapete bana bango mutu ya kosamba azalaka te okosamba te soko meki kokanga kointerpele mutu babaye kotondana ndenge batondaki awa babekisika ya ministre ndenge esalaka dis-moi bana leso akopesa bato bolobi indépendance bolobi justice ya indépendance bolobi démocratie démocratie ozo impose bato biloko totali peut-être ya na ordre du jour na dandaki ndenge olobaki awa makambo olobaki ya autre autorité awa basila soki bana courage ya kosenga peuple pardon batika population peuple na volonté oyo peuple aza nango balibere quand même peuple voilà na mawa nzala eleki basi eleki c'était pas la voie électorale c'est là la solution mais soki eza na voie électorale nde bazoloba bape kolela peuple peuple ana mpasi bozomona kabila debo partout sikoyo te ngai na otangi komba kabila te ye mutu na ye biso bango bakolibere bango banalobi vous avez un président de la république vous avez un gouvernement la coalition yango président ya coalition ala pe coalition ezalaka te bango bazotriche na kati ya coalition balingi mpe moninga na bango okebala mwasi olingi ye te tika ye akende azala libre ozokanga mwasi ya bato ozoniokola ye olingi aavance te alata kitoko olingi te asala boye olingi te ase momala okosuka nde bapi bino bolobi bopesi motu bokonzi mais botika sala kosala aya la volonté aya la même esprit na bino te osimba te bino bozali bamobambe bamofunde ye alobi nalingi mobambe te nalingi mofunde te tambola na yo s'exprime na osala olingi bino ezalaki na moto akoyoka soni fale ezali s'il vous plaît fale ezala sala tolérance parce que même komata na baba ya parlement na basifle na monoko okumisa kabila ezalaki s'il vous plaît tika yara donc okumisa eloko oyo eza objectif omoni ke alobi ke to efface histoire ndenge nayoki bahéros oyo azotanga azosaute expressement je l'aura désiré assassiné na bokonzi na kiti na ye ya bokonzi azosaute ye expressement parce que namoni lelo akomi susu dia lelo ya mokonzi ya mboka ya lelo donc c'est l'habitude c'est la culture oyo akei akomi satana oyo aye faut kokumisa ye mpo ekomi culture politique bazali lamuka bake genève namona bango mpe na baimage ya rwanda bango nyonso mpo osala campagne ozala candidat na mboka na biso oyo olobi eza indépendant te donc il faut mondele azala wana aassiste bino ndenge bozosini accord alandos oyo azalaki mokonzi ya monisco awa même temps mokonzi ya pnud awa alandos ifale azala wana koassiste bango parce que baza bana mike parce que normalement aza juriste aza avocat assistance pour signer accord ezalaka soit oza incapable soit oza mineur soit alors débile po baassiste yo ayebi yango bien aotanga awa barosi na babafi bavire policière peut-être balessuye aobi kabila moto abomaki ye S'il vous plaît. S'il vous plaît, on aura... Parce qu'on a vu qu'on finit ça. Ah, donc c'est ça Kabila. On dit si quoi. Voilà, il va quitter. Donc c'est ça Kabila alors. Ah, voilà, il va quitter. Yom tout est-ce que on a dit malade. S'il vous plaît. Ah, donc Kabila Kaboma aussi alors. Donc Kabila Kaboma aussi. Oh yom tout tangi ngala tangi était. Bozom saban. Na ina lobby, si le l'homme Kaboma aussi là na samba. Il faut y koloba Kabila na ça agité. Na rappelons kaka qui ça c'est ni na ba moins incident ou ba vie policière oyo mutu akufi akomi héros pona bango c'est bon pour bundela valeur moko ya république on peut accepter mais ba vie nyos ya police et puis akande na mutu ya mokonzi ya mboka ndenge azolo bango bomo nango na France te batangi Emmanuel bomo nango na États-Unis te. Alors, pona wana donc tozana no indépendant. Naobi indépendance est un processus état d'esprit faut kobunda chaque jour. Yemuka lobi Joseph Kabila kotaki mboko oyo ndenge. Ayebi alobi ayebi ndako.
bango il faut yoka soni lelo ke bato ya bando bundisa okumisa soki basali bien mais so baosala mabe yo okumisa basali nini S'il vous plaît. nalobi lisusu boye badia lelo nyonso tomona todénonce ke awa mokonzi ya mboka aza wana sur base ya baélection ya 2018 seni a proclamé coup constitutionnel baconfirme barésultat ya seni coup constitutionnel baproclame en tant que mokonzi ya mboka. Mais na côté il y a majorité parlementaire. Biso PPRD seul tozana moté. Tosangani tango tosangani sikoyo na ba parti mususu ya FCC na Pesibino majorité. Pesibino majorité. Pourquoi? Parce qu'on a suffisamment préparé de ce côté-là. Donc ebele ya ba député na kati ya parlement. So baza ya FCC eza te keza fui ya za ndenge bazoloba. Na vision oyo ya kotonga pe mboka mais ezokande baza na barrière pensée okomona moto azokende lokola Moïse ndenge olobi wana ye moko abimaki moto abenganaki eza na bango nyonso bakendaki na bango ndenge baza ye moko aza na basekret oyo ayebi pourquoi abimaki moto abenganaki ye nani moto moko te bao nyonso tozonga na bakamere so nazongeli badeba nyonso na bando olanda ntango aoloba kamere tango kamere abimaki kamere ye moko abimaki. Alors donc eza te ke biso tobebana na bato biso toza nde na vision oyo tango bato bauti Sun City otolobaki na volonté ya mokonzi ya mboka alobi te bitumba oyo kotangisa makila totika topérenize na constitution basala 1+4 ti na transition wana basala constitution oyo avec l'idée que plus jamais na mboka na biso tozwa mokonzi ya mboka oyo akozala dictateur oyo akoconcentre pouvoir nyonso na maboko na ye bato peut-être bazoyeba lisusu te ntango Joseph Kabila bando oloba ngai naza momenyi maki kongo oyo eza maki esengeli surtout so oza mokonzi ya mboka mission na ye eza awa na article 69 epai mosusu te na article 69 ye nde aza garant ya constitution oyo constitution oyo mokonzi oyo bango bazolinga kote ya balamuka kote ya bakash ntango yoka badiscours na bareseau sociaux eza mokonzi ya mboka il faut bapesa ye bokonzi nyonso non ça c'était la dictature c'était époque ya Mobutu tango bakei na parlement après transition constitution oyo basalaki ezalaki ke mokonzi ya mboka azala au-dessus de la mêlée c'est l'article 69 ye azala garant ya fonctionnement régulier ya bainstitution so parlement eza wana tika parlement esala so gouvernement ezali tika gouvernement esala séparation ya pouvoir qui n'exclut pas la collaboration na équilibre ya bapouvoir mais sikoyo bandeko ekomi sikoyo tozalaki FCC cash ekomi sikoyo cash lamuka mariage wana basongeli biloko ya baalantos très bien bokendo tumba mboka démocratie eza epa na bino te ainsi de suite bango démocratie ezaka modèle ya nini ya mboka ya baalantos wana bashema ya bato bazolinga baboma mboka parce que entre katala parce que de plus en plus na badiscours ya bango alors que bokonzi sikoyo eza cash na présidence parce que ye nde mokonzi ya nyonso en réalité koransire bana mboka eza mokonzi ya mboka mais so ekomi obima on dirait badiscours moko eza kopointe un cas kopointe bamisusu discours ya cohésion nationale ekozanga na sanga très bien wana nde okozonga omona ekomi maintenant plus facile pour les gens par exemple bato baadere déjà na bavision na makanisi ata ebimi makasi te omoni ke bato bakomo adere na bavision neti ya bane mwana semi wana par rapport ya Congo awa neti oti olakisa motu moko ya souhaita jamais akufa na bacondition akufi autant tozolela Russie autant tozolela Kabangala autant tozolela bakongolais nyonso bakufaka na 2015 baerik bango nyonso tozolela bango
na mutu na biso ya droit de l'homme Chibea na chauffeur na ye baza na kenda tolela tongo midi pourquoi justice eza te mpona bawana soki tozose plaindre eza pamba te osila soni tokenda na Genève soki olobi biso tokendaki na Genève oassiste pa mindele mais nakanisi pouvoir na Kabila mpe Sun City ejete là ce n'était pas biso bacongolais moto tosalaka Sun City po toyokana à un moment donné on a fait appel mais ozokende mosika pamba tomonaki avant proclamation ya élection awa Kaleve délégation nyonso Kabila tindaki bakendaki bamimo bakendaki Rwanda te talanga en face bakendaki Rwanda te avant baya koproclame awa si ekendaki na Rwanda donc kotanga Rwanda ya pays voisin Angola eza bapays voisin Congo Brazzaville soki tozoyokana te bakobenga voisin ya kotala mais eloko moko nayi nayebisa yo olobi basali nini oza na vision kokotisa Joseph Kabila na makambo oyo te bino bokoma kaka liko moke bokemela libele na kingakati te tosolola oyo ya mboka yebisanga olobi baimpérialiste okenda oluka mindele tangelanga moto ya tele 50 biso batonoma ye oyo erutu ya hôpital oyo ya cinquantenaire biso fleuve Congo mobutu atikaka CIC bon lelo oyo te tozosolola non olobi mboka c'est là autoroute ya na mboka na biso bakamio tambolaka ya bacongolais bozwa mrs chinois wana bapéage nyonso ye moto azwaka mbongo nyonso ava akaboleli biso bacongolais moke mbongo ya péage boteki mboka bino banke tangela ngai koteka mboka acte nini biloko bon yebisanga oliaki lipa na tongo tout à l'heure namonaki ozolia lipa oliaki na tongo te boulangerie wana ya nani ya libanais bapa tu bokoma kotala basena biso ici na baboulangerie tu ya bacongolais kangama bango oyo bazwi économie nyonso ya donc na mboka na biso toza na rien ndenge totelemaka awa bakoka kobenga na biso basi bateka yango bazokosa na impérialiste tokoteka mboka oyo tokoteka toye kolibere yango oyaki kolibere mboka zela na chute mpo alobi ke bato balongwe tolongwaki mpo tomonaki bozoyoka te la preuve ti boyendi bolongwe na pouvoir voilà bato boye na pouvoir boperdre na élection lokola boperdre na élection S'il vous plaît. biso yoka cash zela répondre au likamba cash en un mot s'il vous plaît cash à moi na biso tozalaki ensemble cash à moi na biso tozalaki zela na silisa tango bokabwani bokandela silisa te malheur nyonso ya zela na silisa nalobi tokabela malheur binonde baboliki kongo avance te zela adangi na silisa koteki mboka opesa moto nyonso na bapaya lelo bosili soni nzalo eza na